chez moi. Très chers abonnés de Yokani Télévision, je vous dis merci, merci énorme de votre fidélité sur cette chaîne. Merci de vos retours que vous nous faites derrière la caméra. Ça nous va très droit au cœur et cela nous prouve que vous êtes fidèle et vous êtes fidèle. Votre fidélité est inconditionnelle sur cette chaîne. Merci parce que bobombaka biso na motema, bosimba biso pe bovandisa biso ya solo. Pour toi qui viens de nous croiser en route, n'hésite pas de prendre ta place parce qu'il y en a assez pour tout le monde et tout le monde aura à manger et à boire sans pour autant toyeba kopona bilongi to toyeba kosala injustice. Que Dieu vous bénisse de partout. Je suis encore là. Encore là, toujours très joyeuse de vous présenter à chaque fois un nouveau numéro d'une émission quelconque avec un invité que vous aurez à découvrir dans quelques secondes, dans quelques minutes. Mais toutefois, comme la coutume nous demande toujours d'essayer de donner un gros bon bisou ou de saluer nos miens qui font notre force dans l'ombre derrière la caméra. Je viens par là dire d'abord, avant de tout, tout, alors tout commencer, dire merci à celui qui a créé le ciel et la terre, Tata Nzambe, oyo apesi biso na bino souffle de vie po tokutana lelo. Je dis merci beaucoup à celui qu'on appelle le président de tous les Abakouk, président Yoshua Ngondi, Abakouk mbangu mbangu kende mingi mingi koyeba kotombola to mpe kopesa mpifo na oyo abengi artiste na yo kaka cope na biso nde tosalaki yango. Affiche eza wana, oza na numero te, benga Mamu International, akopesa yo badétail nyonso. Où que tu sois, même ozala na sa mai, toza na moyen okoyeba kozwa transfert na yo. C'est comme ça que ça va se faire. Nakotiela bino mpe affiche awa mpona boyeba komona lisusu ndenge esengeli. Mama Katika ya yo yango oyo, mama Zozo na Inde, merci pour tout maman, Nzambe asala yo bolamu. Merci na Y Abakouk parce que tu es toujours là, soutien na yo esalaka biso bien. Merci na Flo Flo Awa de moi, merci. Ozoyoka na tema Flo bimia nanu namona yo, peselanga maa na ina mbote. Nakei kopesa mbote ya mama Florence Ebuma na kati ya Liège. Merci maman, bino bozalaka wana mpona baconseil na nyonso. Dona Dakaza, napesi yo mbote. Napesi mbote bongo lisusu na mama na nga Alice Landu, la maman de ma maman de tout le temps, de tout le jour. Nzambe asalaka yo bolamu parce que motema ozalaka nango epesamela bamama nyonso te, ezalaka mingimingi mpo na yo. Chachacha, la mama de moi, napesi yo mbote. SB Forever, napesi yo mbote. Napesi lisusu bongo mbote na Rafine. Tokende yango malembe malembe te, toye kokóma na bino nyonso. Le mien de mon cœur, napesi yo mpe mbote esika wapi ozali. Nake koprésente bino invité na ngai, azali nani lelo? Boyoka ye. C'est vrai que c'est une première fois pour lui de passer sur notre chaîne et mais ekozala ya suka te. Tozaza na ye lisusu po toyamba ye mwa mingi. Ya Mao, napesi yo mbote, boni yo? Ouais, bonjour MK. Kimeza? Posé. Wana kanda? Moto akanda azalaka propre bo. Te, bato mosusu baza propre maa moto akanda. Ah, si na rambo mpe moto akanda te. Ah, très propre mais moto akanda. Ah, ouais, eza makambo. Mais nanga mpe moto akanda na systématique ere mo. Ya solo wana? Ouais. Babi obetaka fort. So osali otie motu makasi. Tosobika. Nazoyebisa. Ya Mao, nana aleba nanu yo na monde ya théâtre oyaka. Plus question ya kotia bakoli, baconteneur mpe biloko ya ndenge na ndenge na mboka ya Chine na baagence ya nsima ndako. Agence de fret ADBM Trade et Full Service, agence de fret aérienne et maritime, ye nde ya mokolo kokodikoko na masolo etali baagence awa na kati ya mboka ya Chine. Oza na posa ya kotia biloko na yo na Chine, ekomela yo partout dans le monde, pesa ADBM Trade et Full Service confiance mpona kotia groupage conteneur to mpe full conteneur, achat et vente à distance, mpe otia bakoli na yo ya ndenge na ndenge. Pesa biso confiance. Kote baprix, ADBM Trade et Full Service baréduire bafrais na bango ti na 30. Esolola kitoko na ndenge ya deux fois te. Otie biloko na yo, ekomeli yo partout dans le monde okozala. Pesa biso confiance. Mpo na bacontact, bobenga biso na banumero oyo, okozala bongo mobimba. Ya différence eza ke otie biloko na Chine, ofuti mbongo na destination, ekei yo. Oui. Avion mosusu ya minene mpona mama wana, vraiment merci. Oyo asala mpe oyo aza ingrate, azaka ndoki boye. Oyo aza ingrate, aza tsor po biso tosimba mpela biso bambongo moko boye, tozala mpe bastable moko na makambo mosusu. C'est maman Olive Lembe. Merci beaucoup maman Olive Lembe Kabila. Oyo asala mpona biso, tokozala baingrate te, ata kundeni tokozala baingrat te. Nalobaka yango, bato bandimaka nga te. Ye moko azovivre sikoyo, bato aza nango oyo baza vrai ya ye na bafaux ya ye, c'est ça. Mais basili presque nyonso. Est ce que banosalanga réunion? Entouré na bato. Kasi bato wana banosalanga baréunion te, mais oui. Oh, réunion keni? Oyebi ke naloba ngo lelo na télé. Oyebi ke naye na émission na yo, ntango nasali émission ya sasa, tozalaka biso, tozalaki na dynamique, eh. Dynamique des artistes, tozalaki nango na Lemba. Tozalaki na réunion mo na Lemba wana, esalama na alliance. Bango tu bazalaki wana, bacomédien tu bazalaki, bato tu tozalaki na baalliance, ba Elvi, bageso, bato tu, banani, babobo manoko, bato tu que je sali. Oyo tala ngai na émission sikoyo, mine bosala biloko na bino, bakataka bateaser. Bateaser na bino, batiakaka ke ngai nakolinga Belvi te. Siko batiango, bayeba esuka nango eza te. Bakatika pesa, bamemeli bango, bato tu babima réunion, alingi biso te, azotrahir. Yo sikoyo ozali na kati ya réunion? Te, ngai nayebi na ngai te. Nabe na pale na na ye te. Bato babima, aza parti pris. No moko bapati bango benganga vie tino. Bato osali émission, nase émission ofinga, nafingi. Botala émission ngo bien. Ok, bon, bozwa émission wana, botala yango nanu bien. Soki na bino botala mobimba. Botala mobimba. Ta bateli mobimba, ezalaki deya trop tard. Bamoniki eza ya eloko te. Bake na bakanda ti lelo. Moi, je m'en fous. Obanga teke bandeko nango babayina mpona eloko wana? Namoni ye mkoso, eyeba nango malamu te. Moi, je suis bon avec tout le monde. Soki oza bon nanga, oza bien nanga. Soki oza esprit mabe nanga, o esprit mabe nanga mpe. Nalobi, so bocontinue, bato baza baesprit mabe na ngai, so bocontinue, décembre eza mosika. Oh, basani. Maloba na ngai ezalaka mwa nganga. Je vous dis vrai, nazalaka na problème na motu te. Baoyo nyonso baocombattre nga vie spirituellement, nayebisi sikoyo bino na télé mpe bozali. Je vous dis aujourd'hui, je vous mets en garde. Naza mwana bima, naza mwana catholique. Je vous mets en garde. Yo moko so oyebi ozalaka na parcours na nga, okenda quelque part mpo na carrière na nga, okenda mpo na makambo na nga, mi se retirer aire oyo. Quelques têtes vont tomber. Na bandeli lisusu, quelques têtes vont tomber. Yo moko oyebi, oza consciemment, baattaquaka mwana Nzambe te. Soki oattaquer mwana Nzambe, ozosala erreur yo moko na vie. Omona mpe ke vino ezozala cloué à chaque fois. Ocomprendre te, ozobundisa nga, ozobundisa nde baangelu. Faut faire beaucoup d'attention. Nayebisi bino, oyo nyonso aza na carré na nga, akenda bandako ya molili, oyo okota quelque part mpo na Alain Tshitukama, natangi nkombo na nga bien, boyoka nkombo bien. Mi se retirer aire oyo, mikende koloba na bato na batika. Soki ocontinue, quelques têtes vont tomber avant décembre oyo. Nalobi yango, bobenganga ndoki te. Merci beaucoup. Totikali kaka na 3 mois. Nalobi déjà, déjà nalobi. Des têtes vont tomber. Nalobi déjà. Soki batiki te. Soki batiki te, soki oyo nyonso Bowelani. Oyo nyonso nalobi kaka, nalobi, nazoba na baparabole. Oyo nyonso, oyo nyonso azolinga vie na nga, ocombattre nga na makambo ebele na vie, bomitika mpo dala natimbeli bino. Deba toyebi ya Nzambe, dala fungola yango nyonso mpe nayeba kombo na bino. Na kati ya théâtre kaka? Nayebisi bino, na kati ya théâtre, place mosusu te. Mpe nayeba kombo na bino, bofaire beaucoup d'attention na nga. Kombo na nga Chituka Léon, eza Lichombi, abotama na mambo ebele. Bomonaka bonne santé, bocomprendre te. Moto aza bonne santé nde nini, avivaka bien ndeni, bocomprendre te. Esala bino pasi te. Etali bino, boke multiplier su baeffort na bandako wana, bokocomprendre sikoyo. Soki boyoki te, nalobaka yango mpasi sasa une année et demie. Nalobi yango lisusu lelo, toali quantième. Lelo toza le 5. Le 5. Oyo baotika te, na oyo baza baproche na nga, na baoyo nyonso baa misika, nayebi deya bino, bakombo na bino. Bomitika na bino ero. Soki otiki te. Ekomi te na spiritualité. To évolue. Bon, olobi bato batelemaki na réunion wana, babimi, bakei, basiliki, ainsi de suite. Babenga yo na téléphone, bapeti na yo nde babenga yo mpo baprévenir yo. Mais ntango likambo wana ekomaki, mpo nini ozwaki téléphone te, otomboli mpo obengi Bela? Mais qu'est-ce qui se passe? Nazangisi yo maloba. Eza na soki omoni ke balese yo, nabenga la personne lésée. Ah, comment kosalanga boye, kosalanga boye? Moi, je peux appeler. Pourquoi j'appelle? Pourquoi je peux pas appeler? De là jusqu'à aujourd'hui, bosolola te? Depuis kaka matanga Suzi Bantu ti lelo, je la vois pas. Et pourtant nga na ye première na te, pas de problème. Elle fait son boulot très bien. Chaîne ezoleka bien, pas de problème. Soki ayoka bato, moi je m'en fous. Ah, je m'en fous. Mais perdre quand même un proche. Il pas perdre un proche. Perdre motu mpe akoki kobenga mpe na film. Ah, MK, est ce que nga vraiment, Alain, nde navandi boye, moto akobeya mpo abenga na film? Ah, ngai nabenga bango tu na film. Yo benga déjà comment film benga? Zia nayebisa yo. Nabenga Sila. Nabenga Bellevue. Nabenga Omar. Nabenga Pierrot. Nabenga Modero. Nabenga Cardozo. Nabenga tout le nabenga Zida. Tout le monde a tourné pas mayonnaise sans exception. Boyo bakobenga yo te. Je m'en fous. Aso babengi yo, c'est bon, so babengi yo te, yo Oh, jamais. Poni okosenga te? Te, eh. Faut mipesa respect. En plus na informé eloko moko oyeba yango. Ntango nabeti mamba bacook, naloba eh bacook eh. Nga babenganga maboye, il faut jouer na SB nayebi te. So na jouer R na SB. Et baloko mpo nalobeli likambo ya SB. Ah, Je ne joue pas. Maloko flatteur. Eh, bako flatteur. Moi, je suis pas comme ça. Mpe nayebi ke SB nga futanga mbonga bien. Chéri nabi te, na tourner R te. Po ebanteke na okotela mutu boye non. Moi, je suis pas comme ça. Ah. Naboyaki nanga kotourne, nalobi ke nakotournaka déjà bayi nane passé hein. Mais sikoyo okotourne? Oh, sikoyo soki babengi nga na tourne, si m'appelle toko na tourne. Nde namona mpe film asila na ezalaki so mpe Ntimba Nzuzi. Le chef, le chèvre de Ntimba Nzuzi. Non, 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 Mabidi, bien joué, Mimi, fille de ouf, bien joué. On a petit na ngai Mimi. Ya solo, hein? Oh, Mimi posa ba ba manzonzi se ya mayo. Oh, petit de mon cœur. Petit na ngai fille de ouf atambolaka na mayo, atambolaka nde na mayonnaise. Bato bayebi ete atambolaka nde na mayo. Ok. Mais ndeni omona évolution pene ya Mimi. Super bien. Félicitations. Yeba ndo loba na ngai ya mayo ngai un jour. Na okoma kaka motu monene. So na omoni boye. So na omona mpe bacardozo na alobaka na obunda na okoma. Félicitations. So na omona bango na bachaîne, c'est bon. Mais la chèvre de Ntimba Nzuzi wana betela biso nanu yo ntango otalaki yango omonaki. Bonne idée, conception, odomona ke omona ke Sila asa naturel. Donc omoni ke alati mpo mo boye ma ya moto awuti village, mais biso opesi yango te, ngai ngai nazalaka propre. Ndaka fo nazalaka tokobatiaka mamaki ngai nazalaka kota bafille ya bien. Non, mais elle, elle incarne son rôle très très bien. Kitoko makasi. Omoni Mimi Kabongo alata ba jouer rôle na bango kitoko. Namoni Sungi ata jouer rôle ne bien. Ah, namoni ye mpe kala ya die. Obiki soki okota ye mpe na eloko nini esala somo. Ah non non, ningo oza su extraordinaire. Je te dis. Parce que biso toza Oyebi ke sikoyo nde namoni yango mpenza ntango obeti lisoki soki babwakaki yo soki na kati yo ndenge ezala somo. Surtout place ya danse wana. Na okanisi sikoyo to kembo na Nzambe. Likolo. Ose boboto. Eh. Donc oyebi ke soki atali yo boye naomona na oyo naomona deux personnes. Biso biso toza baartiste, tosala barole tout na vie. Vraiment. Nga na joua pasteur na Gabriel ayebi tobeta pasteur na Sila. Nabeta ye moko kama bi. Yima yo jouer pasteur ndeni. À l'époque. Ale baba nayebi. Nga batianga domestique na lia yango libaya. Otienga musicien na film na beta yango. Nga na joua japonais na film. Na joua rôle tout. Na joua B na film à Barcelone. Bomona te na joua B. Bato baganga ya ma na joua B. Abe moko mama na tintin. Donc nga na nga na rôle so opesi nga rôle. Bomona ke toza baartiste kaka likolo moko te. Vraiment. Toza au grand complet. Nga naza complet. C'est ça. Donc c'est ça. Donc bonne chance à ma sœur Sila. Bonne chance pe na ba chaîne na baninga mosusu ba Cardozo, ba Bellevue. Donc bino tout bosala mosala na bino bien. Mais eloko na osenga kaka tozala uni. Donc Mais guerre wana sikoyo bino boprévoyaka nini? Est-ce que il faut continuer bongo te si? Il faut continuer bongo po bakuku bazala na famille bota bazala. Faut continuer. So bazala bongo te esili. Ah. Eh mais yango nde epesa bo makambo. Guerre wana faut ezala. Oh, donc faut alimenter yango mwa Faut ndambo. alimenter yango so eza te bolali. Eh. Ezalaki lokola esepelisa na Top Vision. Ezalaki kaka boye pupupu guerre. Simba, Top simba. Top bomi moto. Esepelisa elali na Top Vision elali. Ba misene mosusu ebimi te. C'est ça. Eye. Donc ezalaka nde bongo. So bokende yango bongo te. Système ya JB na Wera. Ba bo risque ba fali na ba frère ba bima na ba héritier. So comprendre? Po bino bozongi mwa nsima, pam, ba misu babimi. Eza temps par temps. Makambo art esalaka ngonga. Ere oza temps na bango. Faut apprécier bango, eza ba acteur, ba actrice, ba acteur ba jouer bien, baza ebele. Eza temps na bango, c'est bon. Tant otala bato mosusu mpe ekoya. Bon, au moins okanga bato na babima te. Eza automatique. Tika bango, zela mpe ngonga no. Biso mpe ngonga na biso ezalaki te. Tozobeta, totournaka film, totournaka gag de lundi à totourne 20 gag na journée. Oyo Sérieux? nani esalama te na vie. Wow. Mpe bato bana ba système ya bagag eza ba mayonnaise oyo. Sila tourna gag, Bellevue tourna bato to batourna bagag. Bachaîne na bango mpe bando fungama banda bana na bagag. Na biso tozobeta bagag par jour boye. Ngai vidéo ya Modero Lianza Mobikisi Cardozo, Babou, Steffi, Modero toyaki équipe mobile ya bagag. So tobeta bagag awa omoni make non, équipe ezobeta bagag. Biso tozobeta ba 700 000 vies, ba 500 000 vies. Soko okoti bagag na biso omona ya Congo Amérique ba 500 000 vies ba bongo. Mais omoni ke balelo bagag ekiti mwa moke, moto azobeta mwa bagag mwa bien. Namona ezomata bavues ya Jérémy. Félicitations à Jérémy et son équipe, bazobeta bagag. Mais oza ouvert d'esprit, hein, ofélicité bango nyonso. Oh, mais quoi, si quelqu'un fait son mais boulot très bien. Bino bondimanaka te. Te, maman, nga azala bongo te, nga na complexe te. Soki tosala mosala bien, faut apprécier. Azosala mosala bien, azosala makambo na bien, aza na bacope na ezobima ya bien, je l'apprécie. Mais ntango na bino tomonaki bozalaki na mwa union moko boye, ata baproblème mpe ezalaka, c'est vrai, mais boza tomona te leki moko atelemi, apelisi caméra, afingi yaya moko. Mais ntango bomona olelo? Biso makambo nde osama te. Biso ezalaki soki ofingi neti boye, tuna ezalaka te, tonoka tokabola bajour te. Biso tonoya biso nyonso ensemble. Toya même jour, toya biso ya 3 jours, toya ma 3 jours, biso toyaka jour nyonso, bayebike bakotya. Yango mpe mwa bolingo kati na bino. Biso tonoli ensemble, nafandi boye, nga nafandi na top boye, tovandi na ma top, tovandi même na Gabriel na Thérèse, tovandi boye, tomela, tolie mpe, tolie na déplace mpe na ye kuti Kalunga, tovandi na bafile, tolia boye. Eloko mona obanga nanga te, mais lelo na ondima te, pas aujourd'hui. Pourquoi? Ah, oh. Faut na prudent. Kala nga na kolia na déplace, moto aye mpe alie, moto mosusu adéplace aye, moto aya déplace, akende bi ala aza wana, ducha adéplace, ala aza wana, donc akozala ya repense te. Donc oza na confiance envers vous te? Ah te, eza te. Mpo na jalousie? Te, jalousie koma ya faux. Nani mosusu, na mosusu toyeli biso problème te, toswani te, mais jalousie kaka. Respect nde nde biso manque, biso respect. Nga aza wana, baguerrier baza na so manque, biso tobeti. Ah, neti Duche aki teti, donc so omeki omanque respect, abeti yo. Nga so omeki boye, dragon frappe. Mais bon, nyonso apeke leki moko amanque ya respect, bocorrige. Baza kuta ebele, nabetabeta bango déjà, me na otala bakomi te, bakoli. Nabeta bango, ngasala blague te, nabeta bango mampeka kanga maso na mono biso, nabeti yo nie. Bongo lelo ntango baleki baofinga bayaya, mponi boréagir? Sikoyo baoyo mpe bazala nini na nsima, bando réagir, biso mampeleke ebele. Yanga o bino bozaka, ezaka bino boza baprécurseur, il faut bocorriger. Bambiaka siko bango mpe balandi biso na basima. So omona manque mokolo respect, obeti ye, me obenge na preuve, obenge yo eya mbala soki omanque mokolo respect te. Neti makambo elekaki ya Davina na Sila. Na Sila, oui. Vraiment, ndenge nayebeli Davina, c'est une fille très polie. Na comprendre aloba makambo na ndenge afinga kizengi. Na kamwa nde nayebeli Davina, très poli. Nayebi te soki nayebi te soki naleka na émission, me nazala nini, nabi: "Mais comment tu peux agir comme ça?" Ke ya Sila alobaki na yo te, ya no Sila alobaki na yo te, abende makambo mosusu. Bacommentaire moto. Commentaire tosali boye, yo okoti mama, j'ai pas compris, mais batindaki ye obelaki problème moko boye, donc c'était pas bien, elle avait mal agi, comprendre. C'est ça, donc faut tobanga mikolo. Nga mpe nakolinga te mwana mwa moke mpe avandi boye, la biso bele banda liboso na ye afinga belle vie. Non, toyaka na tele, toloba makambo na biso ya mosala. Ndenge navandi bomwa mobali nakomoya boye, namofinga belle vie, je le ferai jamais. Po aza mwana mwasi dame, nakofinga te. Mpe na ye nafingi mutu moko lokola oyo ayoka na mutu, ayoka na mutu boye te, nakomofinga. Moi, je peux pas passer à la télé pour injurier quelqu'un. Je ne le ferai jamais. Na mon éducation nde natanga ntiki po omoni biso bato totanga mwa mingi, toza mwa boye, totanga, toza mwa mayele. Vraiment. Donc ntango akala mwana manque mokolo, bino mo bozwi ye, borécupéré, bosilani na ye. Tobeti yo. Motu mpe oyeba te, ovandi mpe calme, ofinga mpe su te. Mais oya ofinga bino te nde bino bobeti ye. Te, omeka na ndeni sikoyo otourne susu te. Donc c'est bon, ok. Nazonga nanu pardon ya Bijou la Reine, pardon ya Ibutu, bayi baya ba sans esprit ndenge baza kosenga pardon. Félicitations na Bijou la Reine na Ibutu ya Jean-Pierre que j'aime beaucoup. Ya solo. Ah, le pardon, c'est une puissance qui libère. Bayi baya sans esprit yo. Puissance esprit nini? Ya ndenge bango bakomi esenga pardon, kesenga Sila pardon, esila Nzambe na yoka na biso likambo moko. Oyebi ke so osali moto mabe moko boye, oza ma conscient que je fais du mal, ndenge soki nasali mk, nasali yo mabe, eza teke mpo na mokolo mpo nabanga osenga pardon. Nga vraiment, so nasali moto mabe, je dis vrai, na osenga pardon. Même oza mwana moke, limbisa nga mpo nasalaki boye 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 boye, mais rester entre nous. So comprendre na oloba ngo makambo mosusu omoni mpo tellement alobaki wana, boni bango problème ezani, tellement alobaki wana na télé, na média, yango mpe oloba ngo na média, asengi pardon. Mais na logique yango, soki ofasi yango na kuzu na temps normal, mais lokola basengi bandeko ndeko na bango pardon, babeni eza wana, c'est bon. Na télé fallait pas ya osala yango. Te, basengi pardon, c'est bon. Nga na sepeli na bango, bacourage na bacourage. Merci Bijou la Reine, merci na Ibutu ya Gentil, c'était bon, extraordinaire. Ya solo. Omoni teke soko pardon asengi, akomo jouer ne normal mpe akomo kotisa ne un franc na ye na palais, bana ne badame na bango posé. Moi, je t'aimais, c'est ça, eza nango bolingo. Bandeko ba bakuku, bandeko wana bolimbisa bango, baza bandeko na bino. Mais pardon, Bijou la Reine ezoleka te. Balobi Bijou akendaki te mosika. Aza kaka mutu kaka, ezaka bolimbisa mpe kaka. Eza na makambo esala nini? Nde moto asengi pardon, c'est fini. D'ailleurs, osenga Sila alimbisa Bijou la Reine. Nakosenga Bekam, Bekam, limbisa Bijou la Reine, esala yango eloko te. Mais pardon wana ememi mbutu mbutu moko entre 7e bagarre na Theresia, mpo 7e bagarre asokoli mpena Bijou la Reine mpo abi azalaki Eza mokala makambo et na tout ça. Bango mibale baba ya basi, na okota yango te. Ah. Septième bagarre na Thérèse, boya bamikolo bino mibale, mais na logique, moto abandi mabe eza septième. Septième, fallait pas nano obanda nano kopesa baréponse wana mpana bajournaliste. Bajournaliste bazalaka bato batuna bato baquestion, bajet d'attrape. Omoni, bokotinaka jeu na bango, orépondre mabe. Yango omoni mpe Thérèse asali nini? A réagir. Arépondre. Bango nyonso baa bandeko na ngai, na septième bagarre na Thérésia, bapire ngai na mwa eloko osala te. Ya mpe makambo na bango baka basi, nga na mwa mobali na okota te. Okota te. Mais babongisa, c'est la famille, na okota te. Baferquignon mpe baya kuna. Thérèse aza yorke, septième bagarre aza ferquignon, nga na tui, donc restez là. Naleli yango mabe, naleli yango mabe. Ok, donc le pardon, c'est une puissance qui libère. C'est Boyoki ça. yango. Donc pardon eza mabe te, bozwa mpe moninga faible te mpo asengi pardon. Mais c'est ça, c'est Ezali ça. mpenza norme Nga des so choses. nasengi mabe, namoni nasengi mabe, na osenga pardon. Ya mao, oyebi Coquette? Coquette sasa. So nayebi Coquette te, fo nabe ya liboma. Oyebi mpe ya Coquette? Très bien. Oza baquestion ebele, ozotuna tunanga ebele. Coquette Biso te. Ekomi na suka nde olembi. Baquestion To ebele. baquestion eza na Na mosusu te. osumuka pamba, bakosalinga commentaire ya mabe. Te, commentaire ezala nango te ya malamu to Ah, ya nga mabe, kuta ezala tose kaka wana. commentaire mabe, je m'en fous. Voilà, oyeba ye Coquette? Très bien, nayebi Coquette. Si lelo nayeba Coquette. Yo oyebelaki ye ndeni? Na théâtre, ntango abanda, mwana moko très poli na bayaya nyonso. Vraiment, akoka mpe makambo te, alela pa pamba. Yango mpe aleli e. Aleli nani? Mais mobali azoniokola ye, azoniokola Coquette makasi ya Ah. bino boza wana te boomona mais bota. Nani bofa gafe mabe. Ya solo wana? Awa agafe fort. Agafe na ndeni? Nga d'abord, likambo esalamaki wana, normalement il fallait pas aleka na baémission. Na logique, oza mobali, mobali nyonso akotriche mpe. Nayebi teke basala yango te. Baomarié mpe ebele batrichaka. Mais si tu triches, viens chez ta femme demander pardon à la famille de ta femme. Moi, sinon, bon, sengi pardon. Tu peux venir à la télé parce que comme un média, tu sais que internet ne baluka makaba sur matière. Tant que bon, que senga pardon, ya sengi matière, pas ça qui mabe. Zwa yango. Yaka pa mwasi no bébé, ta nasaki boye, nasaki ekobo, nasaki mabe makasi. Chérie, limbisanga. Yo beta yango fort, hein? Oh, non, limbisa. Non, senga mwasi nanga pardon. Na ndenge na biso mibale, na internet te. Donc nanga asala eloko moko gaffe, nange na internet, nange loba bango mwasi nanga limbisanga. Mais biso nde bozala biso. Abengaki mwasi, mwasi azoboya yango. Ah, te, na ndimi te. Boso ti sikoyo azomwasi azoboya. Ti sikoyo mwasi andimi te. Je ne pense pas. Mpo da beba mpe da na mwana. Aleki tiro na pasteur na ye. Ah, ata ye su na pasteur lisusu ta dega ya gaffe. Oh, asali mabe sikoyo ya Ah, na pasteur. pasteur po ani? Pourquoi? Ah, bote mazokamwisi ngai. Oyoki na pasteur na bino su po ani? Pasteur nde moto aya olimbisa o. Ebo soki kaka moto yango oyo osanga bolimbisa boyi. Oh, te, pasteur aza nzambe te. Pasteur aza nzambe te. Abi pasteur nalandi ye mpe bien, olakisi obiki no, alobi ke no, tu as café, osali ekobo. Omoni teke babakisi osu problème. Oyo mpe soki ota elongi ya bote amalwa mwa malamu, esalaka kaka bongo. Ya solo wana ekomisa bino baya malamu. Eh, nayebi so ekoma biso juste, ekoma pardon ya na okoma regretter. Pardon ya na sasu te, mais eza déjà eleki, azalaka mwasi na ye. Ya solo. Babiso ondimi kobala mobali aza leki no makasi, ezalaka kaka te. Esalaka nini kobala mamba leki? Esalaka nini? Bokipe elongo ekipaka te. Bon, Macron na mwasi ne bandeni, président ya France na mwasi ne bandeni. Non, wana eza mamba bolingo ya bato etali. Oyebi ke Coquette aosouffrir, hein? Te, kaka na likambo. Babi eza karma, parce que epe azwaka mobali na maboko ya mwasi mosusu, yango karma mpe. Nazwa mobali na Coquette. Azali nani? Est ce que ntango Coquette azwaki ye, azalaki na mwasi wana? Azali na mwasi wana. Yo ozalaki na oza na bapreuve? Babalana nde te, mais bala na mwana. Otika bapreuve. Mais mwasi oyo asali bémission, bino nyonso boomona moto aza te, aza te, bote mpe andima. Ngai nakotama mwana te. Coquette, c'est ma sœur que j'aime beaucoup, beaucoup de respect pour elle. Nalingaki mingi, très poli. Makambo na mwana kuta ezolekela ye, mpo ngai nde nayebeli Coquette na ngai, eyelekela ye. Donc beau frère na biso masali mabe. Ngai eloko ya liboso nasepeli te, pourquoi alekaki na baémission? Mpe ayebi ke bajournaliste batuna baquestion ya sens te, bakotia baquestion piège. Ayebi ke makambo ekobotabota, aleki na baémission pourquoi? Dossier ezalaki, olingi oleka te. Na oleka te. Nakei na mwasi na bebe, limbisa, même aoboya, aondima kaka. Mwasi être moko boye, apardonna papa, comprendre. Yo bino bosalela yango mingi. Te, même ayambi lelo te, lobi ngai ayamba kaka. Bebe, limbisanga, omoni, omoni bebe so ayoka te, naolimbiso te. Banani eza kolimbisa video sikoyo ebima? Chambre, chambre, chambre yorke fin fi esili, comprendre? Parce que video yango, bana yango bimisa video, seke mwasi asalaki mpe jeu d'attrape, alingaki abimisa misa mpo asambwisa mobala bato. Te, alobi asalaki yango parce que bobe Coquette mpe alingaki mobali na ndenge akimi yango, ye mpe fa alinga mobali ya Coquette. Ah, dans la guerre sera langue populaire. Eloba président Mzee Kabila, question na mpe. Mzee na biso. Ah, parce que pardon ezo dépendre ce qu'on a madame Coquette. Donc eza madame Coquette so pardonner son mari, pour moi. Yo, mpona yo, opesi conseil, pardonner ou pas? Pour moi, aza mobali na ye, ahonora ye mpe baza mpe suna mwana, mwana aza na moke. Pour moi, na ndenge na nga, nakosenga vraiment ça, ça de moi. Yo président, président, président ya comité, conseil ya président comité. Donc pour moi, ça, ça, tu le pardonnes. Asali mabe, biso tomoniki asali ma mabe na miso ya bato, mais ndenge asengi pardon, limbisa mobali na yo, bo évolue na bino, tozwa bamatière mosusu, bamatière so tozobota bamatière mabele. Donc mposa ezaka yango, vandi na mba na yo, bamatière esila, boke bamatière mosusu na mosusu, matière moko ekobima ta ya MK ebimi kaka ya matière. Yanga ndeni ya la guerrière, yanga ndeni. Bamatière ekobima te. Donc matière akoki te esila nango. Mpo na ngai, na kosenga sasa, limbisa mobali na yo, eleki, bovanda na bino. Wana eza lokola batinda abandela susu mobali yango. Abandela nini? Kosala su. Soki da esali mabo wana, mama komi oka soni, okwei na libulu, moto akwei na libulu, sala su makambo wana, apoli bila bebebi. Po mbanda Coquette soki azobina, okoka te. Eza problème te, eza makambo. Armstrong. Yoka na biso, mbanda azalaka. Surtout nde awa te, pusa so azobinela yo, okokima. Kasi te, omoni teke seke ye mpe mbanda azalaka na posa noko, siko noko. Sikoyo ayebi abeti na vengeance. Ah, eza na makambo, mais noko azalaka na mwasi na ye. Ngai na kokota mama basi te, sans polémique. Oyo ngai na kosenga en tant que mokolo famille mpe aza ndeko na nga, sasa soki ezalaka dépendre kaka na sasa. Donc ngai, mpo na ngai, nde côté na ngai nayebi sasa akosenga mbali, akolimbisa mbali na ye. Bato mpe ya théâtre, bino mpe, ah, sasa azalaki na ye, ah, bobala sasa, bolingi te, tande boniokola moninga. Bala moninga, bofanda na bino, bosala vie na ye. Sasa na ngai. Nazoyebisa ye, bino mpe bozala bien te, bolingo bala basi ya théâtre te, po ani sasa azalaki ne, ah, bozotika ye, baniokolaka ye pa pa garçon moko azoniokola. Natina yebisaka azoniokola, tika bilobela. Natiki kasi. Tika bilobela, oniokola. Yama alobi, abi totika. Totika mpona sasa, todévier page, tosala makambo mosusu. Tokende makambo mosusu. Yama, balobi yo mpe oflata na théâtre. Nasala nini? Oflata na théâtre, po bapesa mwa deux tableau. Na flate nini? Bapesa deux tableau te. Epa moto? Babisa ye wana, seya mama ni mama, yo mpo ozalaka flatteur. Na flate nini? Batya yo na liste, mama ni mama, obenga bato bala patron. Jamais kutu de ma vie. Yo osala video te, obengala patron, batya yo na liste, papa na nga. C'est wana ezalaki passage obligé, c'était normal, on pouvait te comprendre. Passage obligé pa nani? Po batya yo na liste, fallait obenga. Ngambo atyaka na liste, aza atyaka na liste. Bo banda okekinga kati ndeni. Ah! Tokosalaka baémission na kobetola histoire. Ya solo. Omoni, mpo tokomi na suka, tokovandaka émission biso na kobetola histoire akingaka fota wana, obeta soko mama kinga kati, tobeta ndenge ebandaki na ndenge makambo ekomaki mosusu, na ndenge bandoki mosusu bakoma na bakati mpo bamvute bato, mpo balinga bango mingi. Répondre na question na ngai, comme ça totiki. Nga moto atikaka kobenga nga te, moto abenga na kinga kati eza mama Olive Lembe ye moko. Do bandeko bakotala kopango. Na bandeli lisu bien. Nga moto amona mpona mona mama Olive Lembe eza mama Olive ye mo atali liste. Topesa liste na Notre Dame d'Afrique, topesa yango vie Masumu. Moto atali yango, mama Angèle Kanam, moto abenga na téléphone. Alain, je salue mama Angèle Kanam, abenga Alain Tshituka Manuel, j'ai besoin de toi, mama aza na besoin na yo na kinga kati et tes acteurs, cinq personnes bona kinga kati, personne. Donc okenda yo na baacteur na? Na baacteur na nga. Ok. En plus, jour nakomaki na kati boye, pa moto ya liboso mama Olive abenga, tozalaka plus de 100 quelques comédiens na telema boye, biso tout basai, baprésident Elombe, batutu, moto ya liboso abenga Alain Tshituka Mayonnaise, c'était moi. Bango tout na nsima mpe moto ya liboso akangaki photo, Alain Tshituka Mayonnaise, jour wango nakinga kati. Babi bato basimbela yango bakisi. Biso basimba bakwa. Ngai, je sur le tombe de mon père, nakona kosimba kisi te mpona kutana mama Olive. Nasimba kisi te na théâtre mpo nasala succès. Mayele oyo nazala nango, yango tikanga nasala théâtre. Théâtre, c'est pour les intelligents. Si tu es intelligent, tu vas faire le théâtre très bien. Si tu vas évoluer. Mosusu ezalaka inné, mosusu théâtre eza nango inné, mais ozala limité na makambo ebele, ozala nango te. Mais théâtre esengaka ozala mayele d'abord, l'intelligence dans le théâtre, c'est ça. Biso babenga biso, toforça te, tozalaki babogar te. Mpo mama Olive babenganga na kombo na nga Alain Chituka Mayonnaise, abenganga mayonnaise te, Alain Chituka. Donc ayebisanga boye: na banda kolanda na théâtre depuis 2001. Mpe j'étais le jour là, tokutana na ye, epesaki le jour oyo asala liste ya voyage na kenda. Donc yo osala na yo lolombo te, oteka na bokulutu na supa matembele. Eh, ben non, ndeni en plus po to voyage, tokende Dubaï, c'est mayonnaise qui a proposé à Mama Olive. Nabeta masolo na biso, bomona bablague. Toya kobeta mpena masolo yango parce que eza bambasolo. Tolukaka bato babanda. Mpe naloba yango, toloba yango, ezali mpe na hotel ya babed Ashur. Tokomi otuna baquestion: mpo na nini banigérien balekaka biso? Nga mpe tonga ta ntango tobeti tonga pa Barcelone, alobi ta mama, biso mpe bakendaka, bakenda Bagoma, Babukavu, baki biso okendaka te. Nde apesinga tosala ndeni tantatata si tokobeta masolo, tokosolola. Nga moto amemanga azala te kuna, omemamanga, omema Alain mbe na sambwa so omemenga na ndenge na sambwa ero. Somo. So ozalaki omemaki. Bakatelaki yo teaser wana, elingi ebomo mabe, mais baarchive ebimi. Mais nga masolo ezalaki maki moto bamemanga makula me na sambwa me na théâtre, okota place opopolanga, okota wapi? C'est sali mon vieux Dani. Vieux Dani. Ah, vieux Papa Dani. Papa Dani, vieux nanga. Wana vieux nanga. Lela Dani nanga. Eh, Papa Dani, Major Guillaume, bino tout, batou tout, Maman Angèle, batou tout. Bato na basala basala basala. Ba manquer ouais. Ba manquer nga. Mais nga Maman Olive yebisanga nga na kanga likambo, Maman Olive yebisanga. Alain Shiko ngo bala yebisanga pour na sala fête. Ono bala te. Non, nabali te. Bientôt là, bientôt là, nayebi so oza na fête te. Nakofilme ko. Oza na fête bientôt là. Bientôt là pena. Mama, bon, na passé des message. Mama Olive ayebisanga ngo na aéroport: mayonnaise, soki olingi obala, yebisanga mama, yebisaka nga, tokomi prêt. Mama, nakomi prêt, nabala sikoyo. Nayebi so eza bafeti wana, bana wana mpe bazwanga bien te. Je salue tout le monde, je salue fils Djeko le King, fils Djeko, napesi yo mbote place ozali. Ouais, napesi Trésor Yaba, président mondial, mbote place ozali. Napesi Gelor Biteso, boss riche, napesi yo mbote place ozali. International Katafumba Maboko Bank, International Katafumba Maboko Bank, merci les Portugais, base de Mobimba, napesi bino mbote. Christian Kabanga, autant bato tout bolingaka nga vraiment, nalingi bino trop. Tréségol balobi mwana sika mopepa sika ye Tréségol, nabosani te Enok. Bato tout bolingaka nga vraiment, bamerci na bino, bambote place bozali. Président Dani Botaille, président Dani Botaille béton, vraiment nazali. Merci à toi, Héritier Watanabe, na oyo nyonso osalaki. Tozalaki na bakina basensibilisation, makambo nyonso nayebisi bino. Quelque chose se prépare avec Héritier Watanabe, Totorino ya tembe, bosepela quoi, boza calme, makambo esi ebele ya bien. Pesa quand même mbote na message na nga mpe biso. Nasepelaka vraiment na charisme na ye, nasepelaka. Soki ayekaka na omemo pale. Na kosepela makasi. Omemo pale, okutana ye na Totorino. Nakutana mpe na Totorino, esalanga bien makasi. Wana kobima bien. Ah, tika oloba, nakokatelo oh, toyokani dala TV Totorino yayo yango. Donc nakozela mpe naka retour comme ça, nakota yango mbala moko, esalaka biso bien makasi parce que bayi mayele na mayele esalaka mayele moko boye. Nakosepela mpena soki mpe apesi nga mpe occasion ya mwa plateau, esalanga bien makasi. Ye azalaka ne play, azalaka na ye play, bazala aza secrétaire na ye. Baquestion ebele ya kopose. Baza kuna, bureau eza na kuna, baza na bango, bakoyamba mapepele, bokoya na bino, bolia. D'accord, tokoya. Donc floc bongamaka déjà po Totorino azela biso. Yamao, merci beaucoup. Na sentir mpena ke masolo eza ya kobeta, baépisode na basérie ezali. Eza nango. Vraiment. Mais tokoboma te. Tokoboma te, tolobaka ya solo mpona kotonga. Tokotonga mpona kotonga, non pas tokotonga mpona koboma te. Merci beaucoup. Donc préparez-vous à la maison parce que oyebake eza ebandi série, il faut toyeba mpena masolo ntina mpe tokóma na nini nde ebebisa, nini nde ebongisa, ndenge wana nde tokoyeba kotambola na yango. Vraiment, j'ai été très ému de vous recevoir sur ce plateau. Merci. C'était pour moi un grand plaisir na comprendre, na nayebi mpe makambo ya solo mingi, nayebi mpe na ndako mpe kuna mpe bokosepela. Bogangaki daya na ndako, donc bosepela kaka ndenge ezalaka, kopartage, okommente kaka ndenge ezalaka. Merci à vous tous. Merci à tata Nzambe, moto apesi biso souffle de vie. Merci ya baoyo yanga oyo olingaka te boleka na télévision wana, babwaka bino. Napesi bino merci mingi, bozalaka toujours wana. On se revoit très prochainement sur cette même chaîne avec un autre invité sur un autre sujet. Bye bye. En attendant, abonnez-vous.